la famille. Na pesi mweska bozami, se bozana moi bonjour, se bozana pourquoi bonsoir. Ka eske banako kutamela bino, kombo langa ezali Mimi. Naza mama of 7, naza mariée, na fandi précisément na mboka Angleterre. Vous avez chaîne Mimi Kaka TV. Na chaîne oyo nasaka makambo ebele, nasaka ba vidéo ba motivation ménage pour aider ba jeune fille na biso, eza ba jeune na biso ndeni ya koyeba na reprendre sur environnement na yo ata ba maman ba papa so zape yo moko. Nasaka ba vidéo ba cooking pour aider toujours ba jeune na biso, ba jeune fille na biso. O baza koyekola kolamba ndeni ni ba koyeba na ko apprendre kolamba so za yo moko ata papa même so za yo moko. Nasaka ba vidéo ba cooking, na pesa pa conseil, nasaka ba vidéo ba conseil, na pesa ba mariage ba jeune na biso. O bani ko aspirer na mariage puis aussi ba aspirer déjà ata pe biso to stomi na mabala na ka toujours na ba petit conseil kaka pour la motivation kaka pour na kosunga feke mabala na biso ezala na kimia na sala ka pesa ba vidéo peso ya ba beauté santé donc ndeni ko bana ko na so na posona mais ki posona yo eza toujours na parfait santé pour na communauté ça ma pas moi pour na kosala ba masque ba gommage pour na ko maintenir poso au mona ke ezala penza ma pas on tchaka ba produit mais pour na reprendre soin poso so mona ke mutu alors ka reprendre soin ya posoté so ko na vidéo na chaîne na pour visionner na za ma vidéo pe na ba nini ya ba skin care na ba mona sa ba vidéo pe ba beauté santé ba bopiki le pa na biso bazo kolinga ya na pesa pa ba artiste ndeni ni ya ko garder toujours que bopiki li eza toujours bien donc ce que c'est pina ba contenu na ngai bo s'abonner awa ko finizala na ngote toza toujours kwa ko bakisa un plus na kati ya communauté na biso donc bon s'abonner massivement pe ba partage ezali bien tant boza ko partager ba vidéo na ngai mon ke bato ba Mimi Kaka TV te ba osani ni ba koyeba na découvrir Mimi Kaka TV ba ko bakisa ata un plus katikati na bomo na bango donc na pesi ba boyina ngano sombote merci pour la ndenge boza ko pesa ba feedback zo la saké ba conseil na zo pesa bozo landa ngo pe boza ko pratiquer ngo merci tant boza ko komela ngai na ba messenger na ba na WhatsApp na ngai boza ko komela ngai tikete nzambe aleka na kopambola bino bo soutenir toujours Mimi Kaka TV. Tous allés là pour se soutenir les uns les autres. Léon a émission na biso to koyeba na lelo naza ko inviter tous les jeunes filles ba jeunes filles na biso oyo bani ko aspirer ni ko aspirer oza ko se préparer on se préparer pour ta mariage na soko ozali wana yaka ofanda oyo kama kamisa tuna koyebisa yo mbala msusu e koyeba na ko aider yo e koyeba na ko aider na fitire na fiti mariage na yo ata mama peso kozali wana fandi ya msusu oyo kela pe mwana yo oyo kela pe mwana mba tutanga zana ko collaborer o bana ko pe kote ya ye mbala msusu oza pe na mwa ignorance o bana kote ya ye andeni ya koyeba na komimbata tuza ko beta juste c'était que biso ba parents esengeli tocha communication kati na bana biso tango za ko swana bana na baka toujours mama so communication eza kati na ndako na yo ata biso ba auto balite to se comprendre ka mama papa so se comprendre mama so se comprendre alors se comprendre c'est que se comprendre que mobile nga so sanga te communication na ndako te communication nde eza base après prière so te prière kati na ndako na bino botie Jésus Christ na centre ya bana bino eza communication dialogue pour mibale ceux qui mibale ba fan bazo se dialoguer te moyo ye ba penser moninga ezalité moyo ye ba o moninga za nango ezalité dialogue na kati ya couple eza très important ceux qui ba dialogue eza bafoué na kati ya couple dialogue ezate libala na eza nango akufa po yo ba poser ba penser paternel na ote paternel na pas ba pe penser azo ba pe penser na ote zo mon ke beaucoup ba na ko marcher te toujours beta tout c'était dialogue il faut la communication il faut za kati na kati ya mariage na biso ya ndako na biso ba parents à travers ba na biso tant tout ça ko tia communication to ko swana ba na biso mon ke to ko alléger tâche na ba na biso ba na so ko bombela biso lo mote nyonso ko leka libanda o moni ba ko fungola mutema no sama na wa yebisa mais ceux qui parents o dialogue na ba na o te parents tellement bizele ki on pesika na musala o mi pesa ba musique o mi pesa ba fertilité mais vous avez ko négliger le bota na yo vous avez ko négliger ba na ba ka tu ke ba no nzamba pesio so vous avez take care na bango te so vous avez négliger bango yeba ke un jour nzamba o sanini akoyeba na otuna yo
bato mingi baza kolela mosusu bazolela azoluka ata moko nzambe apesa mais azozwa te ntango nani ekoki te mais yo nzambe apesi yo oza konéglige oza kosanfute omoni ke oza malamu te mama mpe fanda mpe wana soko moko bana baza na mona mwa mike na bakomi na maturité te fanda oyokaka deja mbala mosusu ata na feti oki mpe kofanda ozosala nini mpe ozoteya bango ekoyeba na kosunga bango bajeune fille bobengisa bajeune fille mosusu ntana kosala video tage mpe bajeune fille mosusu partage video oyo omoni osala nini ekoyeba na koede yo ntango okolingi osala choix obi okota na kati ya mariage na yo makambo soki apprendre yango deja oza na base tolobaka toujours base eza très important soki oza na base omonike esika nyonso okokende okoyeba na okozala facilité mais soki base eza te ozalaki na base te ozalaki na ndako ya parent na yo omoni ke mpona kobanda likambo na kimokolo esengaka mwa baeffort mais soki lijoso bandaki de na bas age na kati ya ndako na bino ata partout kokende omoni ke ekozala facile mpona bomoi na yo bajeune fille na invité bino boya koyoka conseil ya Mama of 7 soki olandi yango ntongo na misala ekoyeba na koede yo na ntango okoyeba na kokota na nini na koyeba na kosengage donc oza komona ke lelo tokoya kolobela mpona bajeune fille na biso boza na 3 choses biso baneti biso basi boye ndenge nzambe akela biso toza na 3 choses nzambe asala kopesa biso esengeli donc eza sacré mpona biso eloko wana nzambe ni moto atiango kati na tion tolobaka ke mama nde azali wana mama azali aide mama omongi tozalaka mite ya minene bapapa azalaka mite ya mikuse biso mama tozala mite ya minene ya kosupporte tozala mite ya minene ya kolimbisa omongi tozala motema ya minene biso tomemaka moko ozomema semence kati na yo obokoli mpe mo asali nini mpe abimi donc mama soki ba 3 choses oyo oza nango te yeba ke ofai na makambo nzambe soki otya kati na yo po nzambe moni moto atiango kati na biso donc oyeba na kobatela yango mpe oyeba na kosalela yango soki oza kosalela yango mpe obatele yango omoni ke nzambe akosala nini akoyeba na kopambola yo jeune fille oyo nanu oaspire nano na mariage to nini koaspire na kati ya mariage obandija kopusana deja ya kosengage ata bandage koyekola yango ntango oza mpe nano na basage na yo biso bamama toyedaka toujours bana biso koyeba na kolakisa bango yango to batuyebita sete toujours ke communication eza très important mama longola tabu na kati ya ndako na yo soki oza na bana na yo longola tabu explikaka bana na yo vi ndenge ezali kokenda mokila lelo na batechnologie oyo yo soki ozokolakisa bana na yo te bana bakozala na avance na yo bazana avance na yo po yo soki ozofandisa bango ozolakisa bango ntango mama bakoya na yango moki osali comparaison esi bango ke omoni oyo bino boyoki boye soki niti bolandi yango ekomimona nini na ekomimona na nzela ya mabe neti neza na mwana nga mbe aza na secondary school aza na mwana nga mbani mosusu aza na 15 ans kande tosolaka boyeka naotimaka nini botangaki olo totangaki makambo ya soki PH ezalaki makambo esi balakisaka neti makambo ya nini ya babandobenga na bakoneti baéducation ya balavi ngai fona éducation ya lavi balobi bazoexplike bango ndenge nzoto ya mwasi esalamaka ndenge nzoto ya mobali eprodusaka ndenge nini mwasi ndenge nini ndenge nini zeme ozomana soso bango baolakisa bango sikoyo biso sikoyo soso oza na mayele wana kolakisa bango te biso sikoyo soki nesi ya yekoli kuna asa akotisi yango yo mpe sikoyo osololaka na bango tolakisa bango ke moke ntango okola bazolakisa bango te betape ke so okomi na etape boye okomi ja mwasi okomi na etape osali nini okomi mobali ye kutu ayebisa yango balabi kutu nde ezali wana 16 ans kutu okoki na yango bana kutu nini kopratike na yo nini kopratike na yo sexe omaki na babi deja partir ya 16 ans deja ozomona sikoyo mpe mama sikoyo soki posolaka na bana na yo tolobake omoi na batemps oyo okomi deja na baage oyo okomi nango ba 15 leti bana na biso neti ya basi wana deja soki asali minija asamwija makila deja asamwija periode deja sikoyo soki mama ozosola na ye te akomi kobima na ye akomi kolukamba akomi kozwazwa mwa bakope banini omonake aya kotombe na nini aya kotombe na zemi mais de so bandija koprevenir deja omoni ke mama nde omoni makila boye il faut siko ofaire très attention soki okutana mobali boke bosangisi nzoto soki oza na periode ya mabe okosala nini okoyeba na kobota avant l'âge ozomona ke ekozala mpenza ya malamu te yo soki olakisa ata mpe mwana mobali wana deja sako bakomisa na partir ya ba 15 ans deja ba 14 ans nde tokoma kodeveloppe deja akoki koproduire ozomona yo soki ofosolaka na bana te eza ya mibali
oyoke ndenge ozali wana osokomi déjà na âge ya kosala reproduction déjà. Donc il faut faire très attention so oke kocourir et pas mwasi même so bamsusu omonake na babikolo mosusu tomona ana baputa eza nango permis omona mwana aokende na ye omonake bango baotrouva normal mais na biso babantu bozomonake na baage wana déjà ba 15 ba 16 ans omonake toleka yango te tozalaka mama kola tanga ba classe na oso osisi ou bien papa pe tanga so mo osisi no sanini obani ko courir derrière ba basi obani ko courir derrière ba oso mona na ndenge na biso ndeto na ndeto kole na ndenge ya culture na biso po na bato bazali na nini bazana culture na bango siko bazali bisanga ke bali ke siko na 16 ans na déjà oki wana pratiquer no makamba ku ya ba sexe bon siko yo mama pe siko so ki pe siko sola kana bana otoye ba en so mwana ke mwana pe asa bana pe ko pratiquer makambo na ba internet ya lelo mo so pe ke na online oyebaka na opete ya foto dialogue na bana biso tango so dialogue na bana yo bakobomba eloko moko te nyonso bakokutana na libanda ngalo baka toujours ke ono so bana bakutana na libanda bayaka oyebisa babombela eloko moko te mpona nini na posa déjà fondation nazaka toujours close na bango bakoma neti bacamarade na ngai donc tosololaka de tout et de rien donc natalisa bango vi ndenge ezali donc eza responsabilité na yo papa ezali responsabilité na yo mama koyebana kosololaka na bana na yo osolakisa bango esika yo lekaki omoni ke ofaisaki yo kolinga te ke bana baleka na nzela bafayi eza bino so moyenga msusu nga nazwaki opportunité koma baklasse milai te nazwaki msusu yaki msusu maki msusu ya finance bapara bakokai te mais bino boza na bamboka bapoto oyo bosala mpe makasi tobi te kokeka université ata bakosala ata apprenticeship na yo omoni ke okozwa mosala na yo mpe omoni ke okoyebana kosan sortir nyonso nyonso tokolakisa bana biso omoni ke tokoyede bana biso tokoyede bana so communauté bana so ekoma pe tomona lelo bana baindien bana ya baasiatique ozomona bango nde bazoprogresse omoni ke bana biso bakosala nini bango mpe bakosala nini bakoyeba na koprogresse donc jeune fille yaka toyebana kosolola 3 choses nzambe moto apesa yo ezali ke oyebana kobatela virginité na yo olekana kozala une mère mpe olekana kozala une femme. Donc nzambe tango asalaki Adam wana abiki alasaki Adam abiki je te ferai une aide semblable wana mpo nzambe atiki kotia bapotentiel nyonso atiki bapotentiel nyonso kati na Eve ayebaki akozala Eve akozala nini Eve akozala mama Eve mpe akozala nini Eve mpe akozala nini akozala une femme aide ya Adam na kosunga ye batela virginité na jeune fille courir derrière ba garçon to moi ke ba garçon de bazali wana ba kaka pona komeka soka moni ko oza mwasi olenda na ndimi te garçon ti kopusa pembe na abana kosimba yo abana kosakana na yo tant ye garçon kozwa accès abana kosimba kona ba partie intime na yo pona ni yo moni mto kopesa accès po yo soko pesa accès te lelo soko simbi o blame ye ou bien obike kosimba nga na partie te na ndimi te lo ba courage ya kosimba mais yo to yo mona soko garçon lelo asimbi na lipeka lo ba simbi na suki lo ba akokita akosimba na libele lo ba akokita mona kosimba kuna na ba fesse au moins ke opesa opportunité batela virginité na jeune fille au moins ke ezala ke sengo lelo ke nini babali yo obatela virginité na yo okenda libala na yo ozali vierge au moins ke ekozonde pona parents na yo ekozala pe onere pona mobali na yo omoni ke mobali pa kosala nini akoba pe na korespecte babike mwasi tango mpenza nazwa ye mpenza azalaki nini azalaki vierge mwasi tango azalaki mobimba batela virginité na jeune fille kotika te ke ozala emporté par n'importe quel garçon kotikaka koexpose mpe nzoto na yo te tomaloba jeune fille na biso baza kolata donc elatela ezali malamu te yo ozokope célébrité oyo mbala mosusu ye célébrité asala kombo na ye yo osali kombo te yo ozokope na elatela ozokolata bilatelo ozolata wana ozolata correct te ozomona ke déjà ata mba azalaki na intention ya kobala yo amoni ke akoma mpe na badusi oyo na elatela ozolata boye seke eloko malongi eza te yo oza na kombo te okolanda misu rien na kini atikaka nzoto na ye mais rien na ndenge aza na aza célébrité rien na ndenge azali aza na bambongo na ye bamibali kuti nde bakosali bakoanvie mpo ani baya pembele mpo asali baya koprofite mais yo ndenge ozali wana oza na eloko moko te oza na ona kombo te oza no famous boyo kasi ke ntango deja oza koexpose deja nzoto na yo ndenge wana tomona babi kwanga te so biso touta bakongo oyo kwanga tondokela bawenzi bakwanga balakisaka sanctuaire
au moins maman ene osomba kwanga awala so kwanga mone ezali kwanga moko ya pembe soko sombi ka nde ezali pembe we na kasi pesa ka bongo jamais to mona te oki osomba kwanga batamboli oki osomba non yo ko luka mama na pesa nini o ezali ya kokanga mapomo o ezali ya kokanga mande ezali nini ezali ya malala mais o ezali kofunga bato ba simbi siko yo ezali jeune fille nano bali nanu te na okota ndoka libala te balimbali koleka yo nyonso donc basi baleki yo obebisi virginité na yo sikoyo ozala pe na ngolu nzambe pasala ngolu ke lelo po moni ki ozi mobala bali siko so réputation de ce baby déjà au moni ki yo moni osani ko oza ko freiner vie na po osani ni oza ko yo moko noza ndoki ya vie na yo batela virginité no eza très important ba partie intime no ezali sacré nzoto ya mwasi ezali sacré yeba nini okolatela yango babi tokolata te ke ozata loko bamamelo te mais ozolata avec descente babi ke une femme il faut alata descente pe biso mama pe ifengi to ede pe bana biso ntango mwana azali moke bandaja koede mwana on elatela mwana yo po so ozolatisa mwana bilatalata yeba ke eza base akokola nango mais so ozomona kozolatisa mwana o descente toza kobota bana yango ozomona ke ben 7000 ozokota na kati ya bafamille ozomona ke oza na bana basi nyonso baza kodevelope noki aza na bafrere ne baza na bajeune frere ne bazali wana modele aza kolatela wana nzoto eza ndoto ya butau mama kopalangana te ndoto eza ndoto ya butau lelo baza na bafrere na ye déjà basi bakolege basi badevelope déjà bandoto esi develope babamonaka sikoyo ndeko na bango alamuki na kakilote et donc tous les parties tout ezomonana alati kamoka sengle mabele ezomonana nini babite mabele ezomonana donc ozomona ke ozotia bandeko no danger mama to compte donc ntango mwana oza na bana basi ezala bana mibali lakisa bango ndenge ya kolatela soko yo omibengi oza chrétien okenda oza chrétien okopalisa maloba nzambe lakisa bana ndenge wala surtout ya basi lakisa bango ndenge ya kolata lakisa bango ndenge ya kose comporter po oza mpe osani oza mpe kosauve mpe vie ya bana na yo po omonaki ntango déjà asa message déjà na kolata déjà descente déjà ntango aza ja mwana moke abi ke aza kobatela nzoto na ye tolakisaka bango te nzoto na yo ndenge ezali na ntango baza na bana mike osukola bango ozolakisa obi ke omoni place oyo moto ami kosimba te asokola nango déjà ata so akola ke ozomaki oza passe mpo moto ya kosimba ye mais yo ntango mosusu osukolaka aza na mwa moke ma idée no yo okotisaka ye te akosamporte na n'importe qui moto akosimba nzoto na omona akoselese na ye faire mais soki oyebisaki omoni parti oyo moto asimba te omoni parti oyo moto asimba te soki moto asimbi ya koyebisa ngai jakasi to ake so moto asimbaki akosani aya koyebisa ye to omeka mpe na koyede mpe bana biso solo toomona mpe bana mpe na bilata mpe boye eza mpe faute na biso baparent omona parent ozolata mwana n'importe quoi n'importe mpona nini po to obie nini yango bandeko tout ça un peu fort latisa mwana azala descente sombela mwana babiteka alata lokola mamilo soki ndenge nini non latisa mwana alata normal ntango azolata ndenge wana ayebi ke parti oza baparti na ngai ntimi ifo nabomba yango ifo nabomba mabele na ngai ifo nabomba libumu na ngai ifo nabomba bafese na ngai omoni ke ntango ozolakisa ye ndenge wana akokola na yango mpe akokola nango na mutu na ye mpe okoyeba mpe na kosauve jeune fille tika bilatala nazali bilatala tando zomona ke mobali azana posa ya nini azana posa kaka azana mbala msumbala azana posa na ote ya azana posa kaka atala eloko ameka soka goûter na ye asani ake na ye yo ndo mto oza perdant lelo mwana kuma amsusu ako amsu pato souhaiter ngote msusu mwana ke bokute na boye atoze mbala msusa kina makanisa ozaki mwa sa rêve na ete ke obota na ye lelo to mwana ngibele olandi mobali boye mobali abotisi comme ngao na lingai langa yo mutu lingaki ngai ngao nazaki na posa kobota na te yo soko komi kotelinga na mwana mobali ake na yo moko komi abotisa nga sundula nini mpona nini yo moko mutu pesi accès zala mwasi ya caractère ke mobali azopusa na pembeni na ba osentir ke oyo na omeka te mais yo moko so omitika ozaka léger koseka babeti mbato oseki basimbi na libelo oseki basimbi non oza kosisa crédibilité na yo batela virginité na yo mwana mwasi sono omoni ke okuti na ndako te batela omoni ke section ozolukana ntango okuta mpe na ndako ya libala osani mpe okwana kolemba yango batela oza jeune fille kende classe ntango baclasse na yo ntango soki okokuma na bafa d'éducation te ata baclasse ya milai te baapprentiship ya nango oke osala apprentissage na yo ozwi mosala na yo okomi kosala na yo soki omoni ke okomi kati ya kobala
nde siko obali na yo woni esa omoni ke oza na problème te oza na ba 15 ans oza na 16 ans yo na kokima derrière mbali non eza pensa bien te baparent to ede pe bana biso pe na nzela tolakisa bango ba bonne manière po esa nini ekoyeba na koede bango yebisa ke batela virginité na virginité basakanaka nango te eza nde nzambe nde moto atya nzambe nde moto apesa yo batela yango omoni ke ntango kobala ndenge obali moseka obali oza na omoni ke eza honneur na biso eza pe honneur na yo moko pe oloki wana kokourir derrière bagarçon wana bakoyaka bameki yo bakei oti atiki yo ake suku na meki susu ase nini ake atiki yo omoni ke yo nde oza kose détruire mpe omona okepi kosala okepi kokutana mpe kosala basexe yango wana mpe na oza pe protégé te anprotete se okoya kozwa maladi sikoya mosusu jeune garçon okendeki kuna aza na maladi na ye aye apesi yo atransmettre yo omoni yo moto okosouffrir batela nzoto na yo mama to ede bana biso solaka na bana na yo ke mama batela bomwasi na yo eza très important ezali mpona nini ezali mpona yo moko lelo soko obali wana okuna ndako libala nsumba na mosusu sexe ozoluka wana okoya na kobaya yango ekimaka nango te ezaka toujours wana batela virginité na yo zala strong zala mwasi ya caractère zala mwasi ya distinction yeba nini ozali kolata kopalanga na yo te ke kokasa te ke soki oza sexy nde okoyeba na kokatiri mbali mibali batalaka bongo ya basi kokasa te ke mobali akotala ndenge azomona libumu na yo wana mobali akotala mpo deja to mobali azomona jo otiki ja libumu polele otiki bafese polele otiki banini mabele polele akomona ke oza immature akomona ke mutune esalaka te mibali balingaka basi mitu esalaka akomona ke oyo mpe ata lenda pe na makanisi ayelo mpe projet boye bosali mpe bongisi mpo masali nini mpe eke mpe liboso donc tya mayele na yo liboso tikana makambo mibali wana lata correct jeune fille bilamba eza nango badeja te kiti mpo basengle bozolata wana olatika mwa sengle olati kotoka mwa kilote bafese nyonso eke na nsima non mbala mosusu oza mpe na babrada nao na ndako oza kolekaleka wana yebaki oza mpe kobesa mpe babrada nao mabako nde loo tozomona ke bulelo boye insecte ezokota na kati ya ndako mpona nini elateli ya bana biso ya basi eza penza malamu te eza pe ya bana biso mibali eza malamu te bapantalon na se eza malamu te mama tofanisaka bana so teyaka bana biso talisaka bana to bazali wana mapapa soki olati boye mpo esala sikoyo nini yo soki pantalon basali pantalon po ete ekanga yo soki okiti na se why ozomona ke ezopesa deja image ezopesaka image moko ezopesa image ya bien te tosola na bana biso sito baza na mike ozokotya bango ja semate deja oza koteya bana yo bajeune fille bobatela banzoto na bino batela virginité na yo batela bonzoto no ya mwasi tika bilatela ndako olata bilatalatana nde ozomona ke bagarso bazoya kosakana na yo kasi te balingi yo baza na eloko bazoluka ntango akoya kaka boye bokutani na ye bosangani na ye nzoto ale abaye na ye yo ekomaka abandi koye kofingafinga ye kutu fiana kutu aza na ye solo fiana boye mai ozomona ke nande oyebi mpe kosukola pe te oyebi kobongisa nzoto na yo te ngulungulu kaka otie kokutana mobali boye kaka yana okeba nopanze susango azali kutumba azali kwa mai wana aza solo mapeka aza solo munoko aza solo nzoto ozomona ke yo moko nde mutu ozali komisambwisa batela virginité na yo nzambe akoyeba na kopesa azali mobali na kozala na opresse te mibali esilaka nango te luka nzambe atindela mobali oyo azali mobali na yo oyo akoyeba na kolinga yo oyo bokozala nini bandeli ti mokolo nzambe akoyeba na kokabola bino parti mosusu ezali ke zala ntango avant okota na kati ya mariage il faut yeba na mariage okoki kosala nini nzambe apesi mpe responsabilité ya koyeba na kozala mama ndenge aza mama motema monene mama ndenge azali mama asangisaka yo ifo oyeba na kozala aide ya bana na yo ntango ndimi kozala responsabilité ya mama yo nde fo bokola bana na yo koninga te ke onesire kene bokola bana na yo osukule ke bokola bana na yo moko nde fo ozala wana ozala na poste ya koyeba na kotekela na bana na yo omekisi oza kolesa bango biloko ezali elfi oza kotekela nzoto na bango oza kotekela na basola nzoto na bango po namonaka surtout bajeune mama na biso oyo bazoyelaka kobota me bakoteke na nzoto ya bana te omona ke mosala mpe epai akendaka mosala mokaka 7h abanaka mosala mosu 9h sikoyo bana wana azaka likolo atiki bango na crèche bakutanaka na butu ozomona ke donc nasiki nde moto apesa bana éducation yo ozopesa bana éducation te yango napesaka so omoni ke obandi kobota boza na couple luka osala ata mwa part-time osala ata miso ata mwa part-time so ozalaka na full time okisa ata ba air so mataka bana baapa mike mama
Ok, donc au patienté na ata msota au patienté pe ata mobala ba mobala zo bosser na ye tu mo ko kolisi ba na yo aposa nini obani ko sa na pona nini bana na nzamba pesio so zo te ke na bango te ba ke nzambe akoba ko tunu banana po bana balinga ko na mokilo te sa ki volonté na yo ya mobali na yo nde bolinga te bana ba sa nini ba na mokilo te ke o fo ba ke na kozala na disponible 24 heures sur 24 heures pona te ke alibota na ngai nazali mama obenga mama donc ozalana ozana une grande responsabilité oba ke na fona les sabana na ngai bana nga bazana parfaite santé eyaka ya butu yaka ya moi maladie banini ozomona ke il faut zala wana oza mama moko oza strong oza obundela mpona bana na yo ozolakisa bana nzela ozolakisa bana nzela lobana baba kutu bazalaka mingi bazalaka mpe mwa libanda yanso mwana banda akendaki mosala ntango kozonga baza fatigué mais biso tozalaka toujours wana yo na bike capacité wana nzambe nde moto apesa apesa bacapacité wana yo kolinga te ke obafu yango kaka boye likambo kado te pa nzambe apesi yo apesi banini atie makabo kati na ye moko nzambe asi kotia makabo kati na ye il faut profiter nango obengama mama obengama une femme de quelqu'un ezali donc ote pa nzambe yo il faut sko saisir sko opportunité wana yo to opesa conseil chaque jour avant kutana mariage il faut se préparer kokota kaka te mpo monaki baninga balataki bango bapembe nga nazowuma ye nakomi na 25 ay eye nakomi na 30 na nabali te motema ekomi moto baninga solaki na bango si babali non fana ntango ne koya zala préparé mpo ntango kokota kuna obimisa bafruit eya te kaka kaka presse boye yo moko kosukola nano oyebi te kotanda mbeto oyebi te kobongisa ndako oyebi te na mama ezalaka bakitakita mama ganga mama sala boye mozokoki kobala kuna okesani libala eza makambo ya mike te tinde mwana ngai ayesaka mwana nga mwasi libala ezali makambo ya mike so mona okoka na yo te fanda na wana ofandi nanu oyekolekolo so mona okomi na maturité nde okomi nini oye na proposition soki te okende kosala fufu kuna okende kosala fufu kuna po donc yo moto ménage ya ndako eza na maboko na yo kolesa famille eza na maboko na yo donc okipe mobala eza na maboko na yo nyonso eza na maboko na mobala koide mais yo nde ozali responsable ya koteke ya bana na yo mpe koteke ya mobali na yo ozomona okozala mama donc ezala donc mama azali wana azali mieux placé ya koprendre soin ya ndako ya kobongisa ndako ya kobongisa chambre ya bana kobongisa bilamba ya bana o make sure ke bana baza koluki we bana baza kolia malamu ya teke bamama lelo oyo bakomi kaka likolo akosundwa de bana tikine bana akene muziki akene akene kopelisa na ye moto mais atiki na ye bana non mama nzamba kotuna bana oyo nzamba apesi yo bamisusu na ntango baza koluka bango nzambe epesanga ata moko baza kosala bagene baza kokende kobamela oyo mabe asala boye mabe akozwa te mais yo nzambe apesi opportunité saisir opportunité ntango kokola oyo baketa na okota na ndako na kobenga mama mama il faut na accomplir tâche na ngai ya kozala wana toujours na cuisine ya babake cuisine eza place na so ba mama nga mona sipelaka na cuisine na eza office na ngai tana fandaka na sali tana servi na meke munyoso penza alie aza satisfait mutema na ngai kiti mais so na moni ke ba msusu ba donc esala nga bien te pour na biki eza responsabilité na ngai faut na teke na bana na ngai il faut na teke na mobali na ngai pour msusu ezali msusu ezali donc oza femme. Donc il faut accomplir tâche à femme na yo. Ozali na aide pour na mobile na. Tuza ko répéter susu. Obakema mama mimi so bla kama kaka biso mama tozaka oui, eza responsabilité na mama. Yo ozali aide tango babingi ozali aide donc aide azali pour na kwa kosunga pour na kwa porter main. Ozali aide à mobile na yo beke ozo accomplir ba devoir à mobile na auto sur la vidéo que Marie prend soin de ça prend soin de ton et femme prend soin de ton mari. Yo nous avons la responsabilité wana ya kolesa mobile na yo ya kokipe mobile na yo ya ke koluka akoya ati pour ki na musala meye yo ezali responsabilité na yo mobile tanzo ke musala tanzo kozonga ayebi nazo kende kolia azo baketa na kobima boye moi sanga bosinga bilamba déjà ezali wana moi sanga basukwelinga bilamba moi sanga repasser ngai na baki soko mi ko repasser te yo sukwelinga ko chata na kembala musumba la sa kusani ati ko repasser zo ba responsabilité na mama yana bake soko mona ko kina mambo bala te fanda na oyekola nana kozala pressé te ola na balinga po balinga so babali ngapi na kende oke mona ba mine étoile ni bala za makamba bala mikete beza makamba miko bato balenda po eza na ba réalité
nde bozali kokutana mosusu te bozali na bafiance eza mpe nde mosusu ntango mpo bokota bokomi ndako moko eza mpe nde mosusu bolamuki na ntongo boza komonana ake na toilette omoni ye abimi omoni ye aye omoni ye aza na cha okiti na so omoni donc ekomi vie à tous les jours donc il faut se préparer so se préparer te omonaki banerf wana banerf solide ya kokata na yo ya tozomwa eloki nakoki na ngai te kaka nalamba mikolo nyonso nanatinda kokende mpo fo lambaka ko il faut lamba apesi mbongo na ye ntango ozonga fo yakuta biloko ti il faut yakuta biloko ya te ke akota boye atuna biloko eza psheri nalamba elanga te ozomaka te obesa moninga libako ti moninga biso akende bana ntongo ozonga biso akota 16h 17h kwayaki aloko na okende boye na okende cha nakuta cha basi baselinga ja plan nanga akota boye biloko eza te okobeti mabaku tokila na restaurant non yo ye bala restaurant beza pe à chaque jour pour ce qu'on peut à chaque jour moi bo CP aux alaté donc ils ont la responsabilité na jeune fille avo bala makambo foye bango toi foye baké na kozala mama na kozala une femme na kozala épouse na kozala épouse na kozala lié na muto donc muto anda ozo protéger comme on est déjà donc comme lié na déjà comme loko moko donc il faut satisfaire nos besoins na ye pour satisfaire na ni na kolia boye kuna bina lié sacré donc il faut payer pour le lobo zuma ngala lembi na ngai na kopesa na ngai te lelo soko boye na labaki ke lelo boye oya ko changer mécanicien kuna autant okine kuna comme ko singa bapesa kaita ke yo no mto ko yo no soko mto ba bana soko zanga nous sommes en train de préparer maman il a fait ça kabana yo azo kende libala et so za préparer oyebi kolamba surtout kolamba ezali base oyebi kolamba oyebi ko bongisa ndako okoma kuna zo kokate so bota boti boye okomi ndako komi désordre yo moko po mitiki oko siko misimba te lokwana nous faut la préparer obota te donc il faut ça toujours préparer toujours donc ozolutika de sem kaka biso na baka na pesa toujours exemple ngayo nazana bana 7 nazana bana 7 na 5 garçons nazana 2 filles mais tellement la yib nazana jana base pe donc nabi ke makamanda ko za responsabilité na ngai ko lesa mobali ko lesa bana na ngai ko kipe makamanda kuna make sure ke ndako na ngiza clean eza propre eza kolomba sola bien eloko ko lesa ngala ndako te donc mobali nga pe singa na sombi donc nabi ke eza na responsabilité na ngai ozo mona bi un jour na kozala mama ni na kozala mama ezali wana eza pa grande responsabilité il faut na prière pour na bana ngai na prière pour na mobali na bi ke ezali bituma tango ko komi ko bota ezali bituma diable pe misune telemi wana siko so za mama bondelité ozo bani ko bota bozo mo ke bitumba donc faut ça maman ko nous so faut ça préparer faut ça maman ko lenda oza ko tika bana boko nza ba bima ba kendaka ba kutana ba camarades mobali pe so ko kende pe akutana ba camarades ba besa ka pe ba donc nous il faut ça oza préparer oyo na kutana ngo ke na kutana bitumba et so que diable akutana nzela bana diable akutana nzela mobali donc il faut ça préparer oza maman ya mabondeli bana ko tellement na boche pona ko bana ko bonda pona libota na yo ko bondela pona bana yo fait que libota les a tout ça ni les a toujours na kimia donc trois choses aux jeunes filles ce que au temps na mutu na obike ndi nazo collaborer nazaja na ba partir de ba 15 ans nazaja na ba partir de ba 15 ans déjà ba 13 ans il faut na mi batela na poussa makambani musika ti na batela virginité na ngai na batela kimoseka na ngai ti mobala koya azuinga na boka ba parents na ngai yemo ka sa nini ake ko dévierger ngo monti ko za lesengo ki bana ko courir devant mibali o mona okay obebisa nzoto na déjà puis la comme comme lelo biso tanto kola to yeba ki mibali tout mona ki ozo la maboye ozo ma ki mabele ezaka normal ezaka côté mais nazo comprendre na ba jeune fille lelo ozo mona ki mwana msusu mwana 15 ans mwana 15 ans 16 ans 16 ans 18 ans msusu na ba mais ozo mona ki mabele c'est quoi déjà ouais dans tout mituna nazo comprendre phénomène tout ozo ma la c'est déjà signé mabele déjà yo zana no 15 no balité ozaje na ba partir ba 15 déjà ba 16 ba 17 déjà on a goût de mélicité mabele c'est quoi bon na mituna eza ba zimba longolaka même so ba longolaka ba zimba para ba yeba to bien ni o mala ba mo la penso mo na balité mais ozuma ke mabele c'est quoi ezo la kisa ke mtusu kuna ba kena ko simba soki ba donc yo mo ko so mi kabana ntoto na déjà ko so kabaja ntoto na yo et ça bien te battre dans tout non moi c'est l'attaque descend tika botika na bilatela trop de sexy na ba jeune fille na biso trop de sexy section za ko la tana ozo pusa ni mbali msika okobela bango kaka baye bazelo ko bazaki nango akeka coucher na yo asunde na yo pa komi kochola aza kutu solo petwa na kutu aza mutu akobala te akomi kotonga tongo pona nini
pressé leki yo lobatela nzoto na yo obongisaka nzoto na yo oyebaki mpona fitting marie na ngai ntango mobali nanga koya kobala ngai tobenda vi na biso ensemble ye nda découvrir nga te bozaka misuka pai na bila te na mi boza kolatela wana boza kokwesa tuma bagene donc ozomona ke to ya nini ya kobota ozomona ke bato ya kobota eza ebele ya avant l'âge. Donc maman to edeba na biso edeba na yo lakisa ba onke mama batela virginité na yo kokuri derrière mbala bazo landa yo wana bazo kokosa koso bazo bengo oza beautiful za nini bazo kokosa yo zala mwaso alenda mwaso ajadi koninga kotika teke n'importe qui a osimba nzoto na yo asimba ba partie na intime il faut ebisaka banga na ebisaka bana ngai eza basi ya mbala mo ba partie yo mutata droit kosimba ngote so mo mutasimbi yango isiko bimeko no kindaki ko keep quiet te yako yebisa ngai yako yebisa so ba parents biso moto bani to ko deal nango ozomona mais so to fandi wana no to otala kaka boye tozo ebeloko moko te tozo conseiller bana te ke mwana pas comme na 16 ans déjà ba 15 ba 16 ans déjà aki ko tchaze mais fandi se ebisa na nous allons pour courir derrière ba cité pour so ko meki okuma papa valage so ko meki okuma maman valage ozomona yamuke da sens wana to ko sa to débat na biso jeune fille na bandeli susu batela virginité na yo yeba ke tango kobala okobana kobengo mama elakisi ke okoma mère elakisi nini donc okozala aide wana mpona kosoutenir libota na yo mbala kobala wana osala nini okozala une femme okozala épouse eza nini ozali mpe aide mpona koede ye okoede mobali no moralement okoede physiquement mosusu ntango na kobongisa nzoto na ye azali wana azala kwa bebe no moto kobongisa ye mpo mbele mosusu bamiselaka bango oyo ayekolaki mpa na bango te oza oblige il faut s'obliger chéri kata manzaka chéri yana kato manzaka so okaka te yana kato manzaka chéri ke kata suki chéri na moni mabo ozyo mo ndo sani osala mobali nozo bongisa mobali na yo po yo soko négliger ye batuni ba osani batuni ba oseka nyonso fo oye bango ok kuna ka to ko croiser maboko libala ça travail ozo travail jour et nuit ta bebiso yo tanto yaki malgré tout ça na ma base mais au fur et à mesure jour au jour tozo yekola non ba katike on apprend tous les jours. Non to kokite bana wapande kaka ti mukolo nzambe akolo kata na mukilo yo nde ko lesili donc partager vidéo na ba jeune fille mususu baleka na kobatela virginité na bango baleka na kobatela motherhood na bango baleka pe na kobatela womanhood na bango batela donc ba trois choses oyo soko bateli motherhood na yo bateli womanhood na yo obate pe virginité na yo monike okozala super femme oza super femme donc ozala exemple bando ya bando kusa na pembe na yo kosengo ba conseil osalaka ndenge nini osalaka ozongisaka ndenge nini omoni ke okozala bénéfice na communauté mais yo soki okina libala ozata na notion moko te oso teki nzoto na yo ntango okoma kuna ozomona ke mobali mwa yo koelengisa lisusu te mobali mwa sepene lisusu mpona nini déjà bilenge oyo yo fala kobomela mobali na yo aya koyoka yango oso partager batisi bayoki yango omoni ke ozala malamu te namoni ke nasukisi awa soki video esepelisi bino mama partager on a bala na yo partager on a ba cousine na on a ba nièce na yo ba jeune faut partager et ko bana kosunga bino donc namoni nasukisi aso na comme na zususu nzama pesinga susu sujet mususu na koya to partager bozala na kimia nzama pambola bino na pesi bino kaka